message oyo eza pona nana ketchup mwasi ya fali pupa awa boza kotinda bato yo surtout mama nana ketchup ozana ekiria bato oyo musala na bango kofinga soit yo muto za kotinda bango ba finga kaniki menga na mukuse na koloba boye Niki menga Barcelone mwasi oza komona wana alekio na kitoko na intelligence na makambu nyoso mutu wako sakayote ba grace mbizo wana bako sakayote Niki menga lekio na tu kote tai kote forme kote beauté kote teint nzoto alekio mama soit diza reine ya bawario Rena za mama oyo ayebi ko sangisa. Mama aza mutu ya sangisa kabana. Me yo totika la jame komona yo sangisa bana na yo. Na bana oyo ya nikimenga. Oza mwasi ya division. Oza mwasi ya initete. E pui batu na yo ndeba le kanatele kofinga kaniki. Niki atike lo deja mobali. Atike la yo mobali. Awa eza kofinga teza ba realite na za kolomu. Atike la yo pena fali na makamu nyoso. Azako sokipe na bana na emi ba, ya basi wana, azako sokipe na bango. Azo mema bango na klasi, azo pesa bango edikasyo. Yebisa bandeko na yo, ba grupe na yo, baba na kopesa ya ata respe, atake mama ya bana ya fali pupa. Paske bana wana, baza liye na bana na yo, baza papa moko. Soki lelo fali azate, famye na yoko za landenge nini. Soki lelo nzambi ya bengi si fali. Bana wana bako zalandenge nini. Boza nanu divize na presence ya mutu. Papa aza nanu na bomwemi. Boza divize. Papa aza incapable ya ko renir bana. Puisque yo mama oza nanu na volonté wana te. Mutu o aza ko zoka. Na foye na bino na makambu na bino. Eza fali ipupa. Eza yote. Eza peniki menga te. Papa oyo aza incapable ya ko sepela na bana na ye aza papa moko malere. Metele make olingi kaka baki soa eme bata la kayo balobela kayo oza capable ya ko sacrifier bana ya mobali na yo kaka po balobela kayo batu lokola ba grace mbizi. Est-ce que grace mbizi aza vraiment mwasi ya kopusa na pembeni no? Mwasi moko azanga education, azanga stabilité, mwasi ya mulaso. Mwasi bota la tala na vie ya grace mbizi na poto. Mwasi ya salité, mwasi donc aza mulaso je peux dire. Mende basi oyo oza kotia pembeni na yo, bafingela kayo nani mbanda na yo. Mama oyo boki kozala penda ba camarade parce que boza bino nyoso lié na mobali moko nikime na fali pupa. Soto bandi kolobela makambo ya beauté, nikime ngalekio na musika mama. Alekio na musika. Sika yo mutoza na mbongo ebele. Bakabeli yo bomengo. Me malgré ba make-up. Malgré ba plante na ba mesho tiaka. Otika la jame ko leka niki menga na bote. Tala ba makolono mike. Lelo komi ko sala ba siriji. Ya ba pebanini ya ba mabele. Po o atire nani. Soki penda faleza haki ko sepela na yo. Nde otika la ko sala ba biloko wana te. A moins que ozala na tendance ya ko impressionner bato na ba réseaux sociaux et siko ko sala ka ba exhibition ba nzoto. Mama fanda sangisa bana. Soki osali makambo ko bundisa niki menga, oko bundisa le loti lobby, mais côté beauté oko mekate parce que alikio na beauté, alikio talaka ka ndenge mwasi azalaka na simplicité na enyoso, mais ozomo na taille ya mwana mwasi. Mwasi ozo kende soki na ba trentaine. Boza presque ba je moko mais yazo bi mamwana muke yo avec ba make-up na yo avec ba mascara nyo so tia kana nzoto bien que osali ba cirurgie ba mabele makambwana nyoso mais nikimenga na simplicité na ki naturelle na ye alikio eh? Alikio mais bino ba waru batu oyo boza ko chap pemeni no ba fingela ko batu soki mutalobeli makambwana na ketchup ekomi makambo ya famille ekomi makambo privé. Mais er bango baza ko finga awa bauti ko finga affaire gola pona makambo mwana naye wana za laki private er baza ko finga mwasi ya inosbi eza private mais soki muto alingi asala réponse pona makambo oyo nanake chapazo sala
bino nyoso waneza makambo privé eza vie privée. Awa makambo wa vie privée eza te soki ekomi deja na réseaux sociaux. Vie privée za laka eloko ebatami ebombami. Lelo makambo oyo ba na, par exemple nanake chape azo sala na réseaux sociaux azo exhiber ba nzoto na ye na ba Snapchat na ba Facebook boza komona nzoto pena mabele libanda muto alobela yango te epi bolobeza vie privée. Vie privée za laka na Facebook, vie privée za laka na ba plateforme nini libino bomona ba vie privée penza na ya nenge wana botika bato muto lokola grâce mbizi so botali enano est-ce que za mwasi oyo akoki kofinga penza niki grâce pena mbizi oyo grâce mbizi oyo botali ba suki tina makolo niveau kuta ya niki menga donc aza kuta ata mukete na niveau ya niki menga bango to za komona bango na ba réseaux sociaux mais ozo mona faso baza ko se maquiller maquillage ya ba grâce mbizi wana elekisi mais baza kaka ba moche basi moko ba moche azoko mapena niveau ya niki te niki sika azota la azot ba makeup na ozo mona ke ba maquillage na eza modéré parce que ayebi Valérie na eli bosa bana na ye. La seule femme oyo tozo mona na réseaux sociaux a édiqué bana a kotisi bango ti na ba université o lieu ko féliciter ba acte ya bongo kotala ete fali a komi na bana basi o bazo kende université mais boza ko fing boza ko menacer toujours kawana bino bolingi bana fali ba telengana mwasi oyo aza ko forcer aza ko fa sala moyen nyoso po bana ba kende classe. Lobby fali azwa lokumu alobaki akolisi bana atangisi bana bien que azako participer te mais ye mtu akozwa Valere wana akozwa lokumu wana soki le loba tuni fali libanda makambo ya bana na ye akobima neti ye mtu azako sala makambo wana nyoso pandake aza enomi moko boye irresponsable incapable azo sala makambo wana te mama ya bana azako se forcer kokotsa bana ba université batanga mais fali mtu akozwa nini banini ba ba eloge wana soki akina ba interview libanda akolobela makambo wana akobima neti papa malamu pandaki aza papa malamu te alors ba bêtise boza kosala ba kalomni ba ignorance boza kosala aver mwasi oyo apesa Falipe Valère eza bien te bobanda kokanisa ta likambo oyo niki menga sala ya bien na via Fali yango bomona pona ngai bino bawaru na ba grâce mbizi oyo boza wapona ba visibilité. Fali pou paso botali bien azalaka reconnaissant makasi ya ver mwasi na ye niki menga mais mutu aza ko ambrier ye il faut zala nana ketchup puisque soki zala soki nana ketchup aza ko ambrier Fali te nde bana wana bazalaka place moko nde to mona ta ba Snapchat ya ba entre bana bazokanga mais to mona ka penza barriere moko mire munene entre bana ba mama mibale oyo yo mutu aza na mobali na ndaku chaque jour aza na mobali mais aux ana incapacité ya kosangisa bana ya kolobela ta papa a sangisa bana puisque muto aye bakate vie oyo ndenge tobota maki toko bima na vie oyo na nini vivante toko leka na liwa soki lelo fali azate bana wana bakoma ndenge nini awa bosibo che division entre bana ba relation ni bakozala nango après mama nana ketchup kanisa likambo wana eza makambu soko la okangami na makambu ba réseaux sociaux ekomema vie na ona mulili réalité eza ke bana wana bazana posa ya réunification bana wana tanke bakozala unité entre bango fali akozika la jamais kozala stable na meni choyo fali aza ko senye aza ko lela mais akola kisabino penza te puisque bana na ye baza unité bana na ye baza séparé basolo la kate. Bozo kwa nisakeza bie, bozo kwa nisakeza blague bino bawari, bagrasi mbizu wana, eza basi yoyo bazana avenire te, vina bango eza ekuma deja ya kubeba, pona bango kuambriye familia mutu, ekukute bango eloko te, puisque bango deja vina bango kuma ambriye, bazana avenire te, mutu loko la grasi mbizi, azan ujari ya ba paparose wana, nde vina bango, bazoro mabiala, nde ba vina bango ya bagrasi mbizi wana, bazana eloko ya kubungi sate na vi. Ba bebi sa deja vi na bango. Mesika, bazo mona esika etoile za. Esika nini, bana bako kiko sangana. Me bango baza ko ya ko tia kaka ba polimiki ya pamba. Po, desordre za la toujours na fami ya fali pupa. Eloko na lobaka nanga toujours. Bien que mwasi azala mutu makasi. Soki mobali nana wa deside te, eko za la kaka bongo.
jamais ni nana ke chape oyo akoki ko ya penda ko tia division entre bana et puis fallait afanda kimia à moins que eloko moko ya louche ezala entre makambo wana puisque ce n'est pas normal batu bafana na mboka moko me basolola kati ozana bana n'est pas mama oyo côté musupe bana bazali me baye bango tu baye bani bango tu baza ba ipupa me botie division bazo solola te. Et puis au moins on te loco la grâce mbizi ba mari lor bango tu basala ba chirurgie à plastique na ba na ba nana ketchup bango tu ba mabe na bango lukuta bimbo na bango nyoso ya lukuta na bite so basala kango pona ko attirer nani puisque bobala nani soki nana ketchup obala de joza na mobali na ndako mais façon za ko lata na public eza ko refer respecter yote kaka bino bato ali boso toza ba bantu toza boy bantu ala taka bongo mama ya 5 bana amisal asala ka boy na ba Snapchat botika ki makambwana tozo vivre monde android makambwa ki bantu ezate ezande faso ko se respecter ezana mindelo ko to ba se respecter ka makasi ezana mo petit moko boy zo ba moko boy ayeko yebsang atinde nga message obi yo zo lo ba e bongo Beyonce za la kanenge ni mwasi ya Jay-Z Nana ketchup aza Beyoncé te ayemba kate asala ka aza moi aza figure publique pété aza ko forcer ko zala moi si a public mais asala kanini na makambo ya public oh Beyoncé boza ko lobela c'est une femme chanteuse aza danseuse aza chorégraphe aza musicienne aza na ba marque ya ba parfait na bilambo atekaka donc il faut zala aza donc moi si loko la ya Jay-Z wana na Beyoncé eza boku jamais ko comparer na Fally eza comparaison ya Inos Binarebo po bango mi bale baza ba chanteur ba danseuse ndenge moko pena Jay-Z na Beyoncé eza bo comparer ngone lokola mutu lokola Inos Binarebo mais jamais Fally poupa nana kecha po nana kecha pa za musicien ete azana elo kote à part cause exhiber nzoto na ye na ba réseaux sociaux azana elo kote ko prouver ba tuki aza personne publique botika ba comparaison inutile wana eloko toza ko lobela ezande nana kecha pa se respecter aza mwasi ata la kutu ba exemple ba ya basi ya ba kofi olomide exemple ya mwasi ya Werason basi o ba baza kutu mwasi ya Werason aza mwasi ya aza figure publique poza pasteur asala ka basi ba video ebele ebele aza parmi basi moko populaire na Congo parce que bato batala ka e mingi ebongo nana kecha pa asala kanini aza ko impacter communauté na biso na likambonini a part ko exhiber ba mabele na elibanda ko ngala ko lobela makambo wana te nazo finga na nga pete parce que eza réalité boza ko na réseaux sociaux mabele na eza libanda makambo yoso na Snapchat yango nde ala kisaka boza ko finga ni kimenga tongo tipo kwa mwasi oyo aleki kutu soko to bandi ko tala ba kote makolo makolo ya nikimenga leki ya nana kecha pina musika na kito boke na bakwisi kuisi ya nikimenga doke boko kuto kukomparete tolo ya nikimenga mwayene kitoko makasi ya nana ketchup eza ya basirirji ake kubakisa bukitali po ya mbebo na ya kubakisa so totali elongi normal nikimenga azata msu 3 fois 4 fois pli belle ke nana ketchup wana ba verite ya boye ifo mutualo baka yango nana ketchup fwa yeba kumikitisa aza kitoko te aza mwasi normal lokola batinyoso normal oza kitoko te nana ketchup avec 5 bana ifala ke ozo deja na ozo na leso morale oza pen ozo kende deja na ozo pusa na ba 40 ans na aja 40 ifo koyeba kosangisa bana me oza kosukumi embrier avec batu lokola ba grâce mbizi oza kosambrier na ba Snapchat musala na ukaka ba video pendant ke bana na yo kuna foyer na yo ezo simbate foyer eza divisé mwasi balobaka soki e derrière un grand homme ezalaka na une grande dame sika Fally azozanga grande dame yango bozo mona Fally aza kokweya a community Nebukadnezar aza kokweya il est devenu fou mwasi Fally asikaka te Fally azalaka mutu ya kanda ce n'est pas parce que asikaka te c'est parce que foyer na ye eza kozika papa mobimba za incapable akotala bana na ye ya kosepela na bana na ye bana bakoma divisé bana balobana kati ezo pesa biso ba fane kanda ona lobaki na lobaki eza ngai na zo loba parce que ba vérité ya boye eza na réseaux sociaux toza na besoin ya unité soki lelo mboka na biso eza kokene na ndenge ya mabe
c'est parce que biso moko nanu toza na capacité ya ko ya ko lingana toza na capacité nanu ya ko zala na na mnini na bowling entre biso sika mtu lokola na na ketchup ifua lingani kimenga puisque bango baza inina bana baza na ini na fali pupa fali akoma stressé akoma déstabilisé puisque relation na ina bana eza mabe nazo continuer na vidéo kala mingi te oza na partie 1 naza ko na partie 2 bo partager bo s'abonner bo commenter comme ça na continuer na vidéo prochainement surtout bo soutenir Nicki Menga puisque c'est une femme délaissée aza moi si oyo ba wario balingaki ba supporter makasi puisque fierté ya bana oyo Nicki aza na bango eza fierté ya Fally Ipupa soki ba zui classe eza fierté pe honneur ya Fally mutu ba kotuna ba question pa pona pona bana Fally ako défendre bana na ye ako défendre bana na basi na ye wana partout puisque baza ko sala fierté ya Fally soki lelo bana na bakomi ba baby bakomi ba milaso Bokoloba Nicki Menga mutabebi si bango mais les lots qui bazui classe Bokoloba toujours Fally lokumo ke de pas mobile pourquoi n'est pas ko pe sa pe moi si Valère na na makambo éducation biso ba congolais photo changer na makambo oyo zo kende ekokoma ekokende musika na zo bona makambo sike zo kende ekosuka awati Bawaro bino batu bobandi makambo bolamusi makambo makambo za deja ya kosila bolamusi yango mais biso tokotika te puisque awa eza makambo ya entre la vie et la mort soki nana kecha mutaza kotinda babar batu wana baya ko deranger Nicki Menga toza awa pona ko defendre cause ya Nicki Menga tokozala toujours awa alors ngana kotika na kosukela awa naza ko ya na partie de selo ba commentaire na bino yango kotinda ngana sala video mususu Oya ko finga ngai italien mais ngana koloba toujours vérité. Nana ketchup na minicho azana ba erreur ebele oyo il faut corriger. Côté social il faut corriger mais côté beauté azana choix ko corriger te po amek ba pesa déjà mbongo ko sala ba beauté ba maquillage nyoso mais ezo kuta na kaka na beauté ya Nicki Menga te. Faut koloba vérité. Nicki Menga le kio nana ketchup na makambo nyoso soki wana nde kanda na yo. Kende kosolana na Nzambe po Nicki Menga abotama bongo yo obotama pe bongo me obakisa babiloka ba sirigie malgré ça ozokoma na niveau ya beauté ya Nicki Menga te na mukuse ba vérité yango wana soki kosua yo esua mais sala o sangisa bana wana nde message nanga sangisa bana puisque Fally azoko kalisusu te Fally akoma délaissé a tozo bozo mona Fally azoko maneti mutu aliboma c'est parce que bana baza divisé